Après kosala ba élection na mokolo le 27 octobre 2024, bomonaki lolenge oyo wapi lenkumu Kimbangu Mvete ye abimaki duki maire ya tous les villages oyo eza na kati ya Kanga. Pona yango ye abongisaki molulu munene na village Kangambala référence sous les mangier. Lokola ezali makambu oyo ezali lié na makambu ya mboka na biso République démocratique du Congo, mikonzi ebele oyo bazalaki na esika yango lokola administrateur du territoire oyo azalaki empêché pe représenté par administrateur du territoire adjoint Monsieur Mudeko Kosalemo pe tozalaki na Monsieur Jean-Louis oyo azali colonel ya la police ya Mbanza-Ngungu ba représentant pe ya FARDC bazalaki wana lokola pe ba chef de groupement bazanga kite. Biso nyonso ndenge toyebi mokonzi esengeli kozala na molongani moko oyo azali pembeni na ye lokola pe nkumu Kimbangu Mvete tozali komona na pembeni na ye mama moko ya kitoko ya bonzenga na kombo ya mama Jacqueline Charlene Ngoma. Ye azali reine mère ya nkumu Kimbangu Mvete, mama mokonzi, mama social ndenge babengaka ye. Esalaki esengo makasi komona baye nyonso bazalaki wana basepelaki na bokonzi na bango me yambo ya kobanda milulu yango procès verbal etangamaki epai ya maître Kandolo. Dans le cadre du développement de nos villages, les clans Mankunku du village Kanga, toutes les trois lignées réunies, dont Tumba, Mpemba et Landu, s'est dit de se conformer à la coutume et à la loi. Qu'en date du 19 octobre 2024, au village Kanga, il s'est tenu une réunion familiale sanctionnée par un procès verbal de réunion dont 38 membres ont participé. Qu'à l'issue de cette réunion, 3 points étaient inscrits à l'ordre du jour, dont l'élection du chef de village, les critères d'élection et la projection future au sein de la famille. Qu'à l'unanimité, la famille s'était mise d'accord à l'organisation de l'élection en date du 30 octobre 2024. Qu'en cette date, un procès verbal d'élection fut dressé par le président de la commission électorale en présence de Sieur Lutambi Pati, à laquelle 3 candidats ont postulé, dont M. Mvete Emmanuel Kimbangu, M. Simadilou Simaro, ainsi que M. Mpanzu Emmanuel. Le nombre de votants était de 87, donc après dépouillement, M. Mvete Kimbangu a eu 66 voix, dont 76,74%. M. Mpanzu Emmanuel, 16 voix, soit 18,6%. M. Simadilou Simaro, 4 voix, dont 6,65 voix. Qu'un procès verbal d'élection fut dressé par le président de la commission électorale en cette même date. Vu la constitution du 18 février 2006, révisée par la loi numéro 11/002 du 20 janvier 2011, à son article 34, vu la loi numéro 15/015 du 25 août 2015, fixant les statuts des chefs coutumiers à son article 1er, qui dispose: la présente loi fixe les statuts des chefs coutumiers. Elle s'applique aux chefs de chefferie, chefs de groupement, chefs de village, désignés conformément à la coutume. Fin de citation. Merci. Na nsima ya kotanga procès verbal tozwaki lisusu botangami ya décision portant nomination du chef du village oyo esalemaki epai ya secrétaire ya agglomération ya Kola. Nomination du chef de village Kanga du clan Mankunku, groupement Kifwa, secteur de Boko, territoire de Mbanza-Ngungu, province du Congo central, l'administrateur des territoires de Mbanza-Ngungu. Vu la Constitution de la République démocratique du Congo, telle que modifiée et complétée par la loi numéro 11/02 du 20 janvier 2011, portant révision de certains articles, vu la loi organique numéro 08/016 du 7 octobre 2008, portant composition, organisation,
et fonctionnement des entités territoriales décentralisées et leurs rapports avec l'État et les provinces. Vu la loi organique numéro 10/011 du 18 mai 2010 portant fixation des subdivisions territoriales à l'intérieur des provinces, vu le décret loi numéro 082 du 2 juillet 1998 portant statut des autorités chargées de l'administration des circonscriptions territoriales, vu l'ordonnance numéro 22/238 du 18 novembre 2022 portant nomination des administrateurs des territoires et administrateurs des territoires assistants dans les provinces de la République démocratique du Congo. Vu le procès verbal du Conseil des familles du 30-10-2024, vu l'avis du chef de groupement Kifwa du 5-11-2024, vu l'avis du chef de secteur de Boko du 6-11-2024, vu les dispositions en la matière des statuts régissant les chefs coutumiers, vu la nécessité et l'urgence. Décide, article 1er, M. Mvete Kimbangu Emmanuel est reconnu duc du village Kanga, groupement Kifwa, secteur de Boko, territoire de Mbanzangungu. Article numéro 2, sont abrogées toutes les dispositions antérieures et contraires à la présente décision. Article numéro 3, le chef de groupement de Kifwa est chargé de procéder à l'installation du duc de Kanga, reconnu en présence du chef de secteur de Boko. Article numéro 4, la présente décision entre en vigueur à la date de sa signature. Fait en Mbanzangungu le 8-11-2024, l'administrateur des territoires Willy Mankumani Ndombele, chef de division. Na nsima ya kotanga décision portant nomination ya chef de village, ye mpe kaka lisusu secrétaire ya agglomération ya Kola atangelaki biso procès verbal d'installation ya chef de village oyo ezali Nkumu Kimbangu Mvete, le roi de Bandibu, autrement appelé Mobutu. Alors nous allons lire le procès verbal d'installation. J'ai sous-signé Batousidi Lumanisa Albert, reconnaît M. Mvete Kimbangu Emmanuel en qualité de chef de village Kanga, dans le groupement Kifwa, secteur Boko, territoire de Mbanzangungu, en République démocratique du Congo. Vu la décision numéro 032, territoire de Mbanzangungu, Congo central, 2024, du 8-11-2024, portant nomination du chef du village Kanga du clan Mankunku, fait à Kifwa le 9-11-2024, Batoussi di Lumanisa Albert, chef de groupement de Kifwa. L'acte de reconnaissance. L'acte de reconnaissance. J'ai sous-signé Batoussi di Lumanisa Albert, reconnaît M. Mvete Kimbangu Emmanuel en qualité de chef de village Kanga dans le groupement Kifwa, secteur de Boko, territoire de Mbanzangungu, en République démocratique du Congo. Vu la décision numéro 032, territoire de Mbanzangungu, Congo central, 2024, du 8-11-2024, portant nomination du chef de village Kanga du clan Mankunku, fait à Kifwa le 9-11-2024, Batousidi Lumanisa Albert, chef de groupement Kifwa, Mvete Kimbangu Emmanuel, chef de village Kanga. Je dis et je vous remercie. Après kotanga ba procès verbal nyoso, tomonaki Meseroki ye azali chef de groupement ya Kifwa, asalaki cérémonie ya installation ya chef de village oyo akomaki duki maire ya plus de 16 villages ya village Kanga nyoso.
en Simon tuko mimi mkaino tuzikujalika yani livantote kuna shule ya tata nzambi. Lokola mokonzi atelemaki likolo ya poso ya Léopard pona kolakisa makasi na ye pona kolakisa pouvoir oyo bakoko batikela ye. Na sima ya installation na ye, ye moko pe lenkumu Kimbangu Mvete le roi de bandibu papa social azangaki maloba te pe alobaki lokola mokonzi liboso ya peuple na ye. Merci mingi na bana nyonso ya makunku eloko moko na koloba na bino na oloba mingi te. Balobi babombaka mwinda na se ya mesa te kasi mwinda bachaka ngo likolo ya mesa. Eloko moko na koloba na bino balobi nazali fulu utakala na lobaka fulu eboyaka bosoto te. Na kosenga bino pardon mingi bana nyonso makunku na yebi kanga eza na ba village ebele to sekami mingi na Mbanzangungu nazotambola partout koloba ba makunku baza bazoba bazoteka mabele bazosomba basimetiere ya kundela bango bazangi bandako bazali balokataire eloko mona kosenga bino pardon mingi na koloba na bino penza na sengi bino bolimbisi ebele to travailler ensemble bolanda ngai parce que ngana tambolaka boye nalingaka mfulu te nalingaka buzoba te eloko mona osenga na bino totika kolanda bilanda ya pembeni loboko moko to mosapi moko pardon esokolaka elongi te bakotonga biso mingi bamakunku tala bamabele fili bakofutela basimetiere ya kosomba bitika kokundela bato na bango ezali te tozangi bandako nakopesa bino lisese moko ya moke sima nakokata tolandaka mingi basi te bolimbisi boza osala likambo na yo na famille na yo bosali mwa kope mobo bozwi quelque chose soko zongi na village kotuna mwasi te sala yango bato mosusu baza kobanga o soki nazwi mbongo na tongi ndako na village soko na kufi bakowela yango ezali buzoba boye te parce que soki olobi te soki na tongi ndako soki na kufi bakowela yango na loba na bino ezali buzoba parce que ata otongi immeuble kuna na nsona nkulu soki okufi suka na yo mabele papa na ngai soko lingi te otika ba guerre tika koluka mosolo kufa na yo pauvre kufa locataire erozo kufa bakundi yo lisolo ebungi mais soki otali koluka mosolo atotongi ndaku kuna likolo papa ero kufa okotika ba guerre na sengi bino pena pardon soki ozwi mosolo esengi tonga village na yo kobanga moto te eliwa eyaka elakaka te bozo banga bozana bosi bana makunku en tout cas ba makunku tozana mbongo na loba na bino ke tozana bosi bato baza kobombama ozana mbongo baseka biso tolia fulika yapo eza malamu te soko ozana mbongo mila kisa tonga vilain kitoko na village na yo kobanga moto te kotonga moto te kovweza te eloko moko na koloba na bino lisese moko na kopesa bino ezali nde boye soko za kosala likambo na famille na yo koya pa mwasi tobeta lisolo yamba ndelani kasi toteki lupango bapesi nga $10,000 yamba ndelani na mboka na bango ndako matiti akoloba note papa tonga vila na mboka na yo akoloba no bobele papa kotonga na mboka te tokesomba lupangu na tsona nkulu kuna famille eyeba te ezali busoba yangai yangwana na kotonga mwasungi nanga ate yangai conseil ya mabete na yebi na mboka moko boye kombo kima na koloba bino liseso boye ezalaka na tata moko bolimbisi tata wana azalaka makasi na kolongola masanga ya mbila tata wana abotaka bana na emisato abokolaka bana na via pasi tongo ye wana ake kolongola masanga ya mbila
soki aye ateki masanga mbila bana bazwi mwa eloko ya kolea abana pasi lukula nyama moko babengaka nkosi nkosi alingaka masanga mbila makasi mokolo moko tata matira nzeta mbila na 5 bolimbisi tata kolongola masanga mbila atala na se atala nkosi kosi alobi tata kita na bosenga na yo tata misubeli na bilamba alobi ngai na kufi kosi alobi papa kobanga te kita tata na kobanga wana akiti kosi alobi na ye papa kobanga te nga naza makasi na chasse nga nalinga masanga mbila kasi chaque tongo kitiselanga mwalanga mbila ngai na kondoela o banyama tosalaka échange tata abandi malamu tongo ye wana secret moko nkosi apesaki ye boye tata eloko tokusala awa koloba na mwasi te parce que mwasi soko ozala likambo malamu wakosala oyebisi mwasi mususu pe bon bino mo boyebi bolimbisa ebele mosungi na nga limbisa ngai bon nalobi na yo tata abandi kosala opération azozwa masanga mbila tongo nkosi ye waye na de antilope apesi masanga mbila tata na mboka komi moto ya malamu moto ya bozwi akoteka banyama akotekela batu na village batu bakomuka eloba pembeni Mandelani mobali no alongala masanga ya mbila mais akomuka na banyama vie ekoma malamu Mandelani akwa na ndaku tata na bana mbongo yo banyama ozozwila wapi yo ozalaka na munduki te masanga ekomi banyama papa lobi mama yozwaka mosolo tosala makambo totangisa bana tobokola libota mapako kende tongo na zamba akitisi masanga mbila azwi nkosi apesi banyama antuka ndaku ekomaki malamu kolea malamu vie ekomaki bien mama akokite ndoka nkosi ayebisa lisisi moko ke tata na ndaku mwasi ayeba te bana bayeba te mwato moko ayeba te soki omeki koloba yo ebinga nkosi na kolea yo tata akokite mutungisi ya Mandelani na ndaku suka tata na bana lelo na kolanda yo Mandelani yo wana tongo alandi tata mambweni bakena zamba tata lobi nkosi azalaka na solo makasi ayokaka azana zolo moko ayokaka solo na mutika bote bana makunku bazawa bande kwa makunku oye bande kwa makunku oye fami makunku oye nalobi na yo mama alandi encore Mandelani wana zalaki teti alingi kochaba kabelo alingi basil kolata biloko ya talo alandi tata mambweni na zamba oyo tata mambweni atelemi na se kosi aye tata mambweni akitisi masanga aye na 4 antilope kosi akita simbi antilope abi papa nazoka sola moto papa lobi tenkosi nazana moto te nazalinga moko kosi lobi papa tokana kiboye te nazoka solo ya moto papa lobi nkosi nazanga moko pesanga banyama zoma sanga mbila nakamata nzela na kende nkosi lobi tata zela moke kosi asali patro atala mama abatami na zamba alobi tata toyokanaka boye te abomi tata vi esili nani asali tata akufe nani asali tata kufe bandeko makungu oye merci nazana minga koloba te lite ya malamu na tikeli bino yango wana merci ndenge kaka bozali komona na nsima ya mayangani mutu nyonso abongisaki libumu na ye abongisaki mpe monoko na ye mpo na komela mwa kopo mpe mpo na kolia mwa soso mwa ntaba mwa ngombe ndeko na biso mpe azangaki maloba te mpo na kolamusa lisusu bafamille to mpe bandeko mosusu oyo batikali balanda exemple monene oyo famille Mankunku esali kobanda na nkumu Kimbangu Mvete le roi de Bandibu Kimfumu Luyalu kafitiza yake Kimfumu Bakidi Kimfumu Tumbwa Kinganga Semwa Kasako buluwizara de personnes bongele Kimfumu weni no Luyalu fete kubieka nanga tutamona mumagata ba chef du village ba bidi kabena ye decision ko vokuna ku ye decision ko kuna kumfumuko kadi Luyalu kakuseiko mukala chef du village fetilanda fetikala ye decision Luyalu mpasika kuzaya idina tuyangalele
kimfumu tumbwa kinganga semwa kimfumu hutu kaba hutu kakyo yao kaba forsa kimfumu ko mbuta kimbangu lumbu kiangeye nanga tukugeni kimfumu bakidi kimfumu batanga nteta tuvi yemambi yemambote tambudila mfumu kakalanga mpangi ya muntu kokanzi mpangi ya mambu. Donc vous êtes l'église au milieu du village. Kukadi parti priko kadi ngeye mfumu wankangu me una limité vodiambu dina dia penal kadi angeko vodiambu mwene mpeke diambu di mono kilenda dioko opesi na chef de groupement vos moyens ça ne va pas, chef de secteur vos moyens ça ne va pas, administrateur du territoire ou bien si parquet ou bien tripé. Donc bimfumu étape par étape nanga tuyangalele mulumbukia unu mulumbukia ngeye kimfumu kia kubakidi kiokele sosa mais kimfumu bakidi kimfumu nteta tuvi. Donc feti zaya ke mono mfumu ngina feti wila nkangu pe feti kuwilanga. Mais ce n'est pas dit que bumbagi kimfumu mono kimfumu kia mono kia munanzuami meme mwana kufo mutor kena gana tor meme kuna famille yako mambo babu isidi eba mpangi vo mutor kena gana tor. Donc comme conseil kimfumu baki dikyo tukuweni kyo. Merci. Maboko